Bote na bino nyonso bandeko oyo bosepelaka kolanda vérité ou réalité dans l'église. Toza lisusu wana liboso na bino na cadre ya numéro na biso ya sika. Lelo tozolobela phénomène oyo ezosalama lelo na kati ya église mingi na milliers ya ba jeunes. Phénomène fiançailles ou copinage, confusion totale. Ya mwana to sepelaki toujours ndenge tolobaka na cadre ya vérité ou réalité tokoki kotika na kati ya plateau te tokendaki kokutana na ndeko moko oyo azali chrétien jeune papa marié tosololaki na ye mais bandeko ce n'était pas facile parce que ndeko lobaki moi trop nalingi te naloba na place na ye ensemble to découvrir invité na biso oyo tokobeta na ye masolo oyo ezali kolobela réalité sur copinage fiançailles oyo lelo tozoyeba te ememi confusion totale. Tomona invité na biso frère Médard Monde. Ndenge kaka nauti ko annoncer bino yango na plateau parce que vérité ou réalité dans l'église tokoki kotika la fixité na kati ya plateau esengeli to kota partout pona kokundo la vérité yango lelo toye pembeni na yo frère Médard. Bonjour. Bonjour. Vraiment tolingi ensemble na bandeko oyo bazolanda vérité ou réalité dans l'église na kati ya Canada déjà na pesi mbote na Glodi na Kadi Mayandu na kati ya Risi Malembomba na Afrique du Sud partout tolingi tosola na yo mwa muke na tina oyo etali fiançailles ou copinage na kati église parce que vérité ou réalité dans l'église lelo tozo comprendre te bokomona mutu mususu libanda aza fiancé côté mususu aza copain confusion et côté total na kati église yango wana frère Médard yo partager na biso nanu vérité oyo yo oyebi na tina likambo oyo etali fiançailles oyo ezomema confusion lelo na copinage phénomène wana na kati église surtout pona ba jeune yo zomona yango ndenge nini. Avant na ya nolayo tokobondela nani kozongisa matambisa mikolo kote ye nde azali kobongisa azali kopetola bapense na biso po toyeba kong'anela bien l'écriture et puis oyo ekouta kati na biso ezala na biso te me ye moko azali kopesa biso oyo yango tobondela nzambe totondi oyo pe tokomisio mpona émission oyo kolo yo kosana ezali ete bato babikisa kosana ezali ete bato bayeba solo mpe ekangola bango nkolo ezali na makasi na biso te na baefort na biso te yo ndo pesa maloba na moto azangi mabe pesa biso oyo ekoki mpote baoyo nyonso bazali kolanda biso bipai nyonso bakoka kozala satisfait mpe bakoka kobongisa bomoi na bango na nzela ya émission oyo tikete loboko na yo ezala partout ekangola ebikisa na kombo na yesu amen. Amen. Mbala moko répondre na question na biso phénomène wana réalité ou copinage dans l'église oyo ezomema confusion ba jeune mususu balobi mbutu oyoka sere oyo dirigeant ya ba chantre na président ya intercesseur babundeli ye phénomène wana yo lobi nini? Ndeko na koyebisa yo mpona phénomène oyo lobi ete fiançailles ou bien copinage na kati na mangomba ndeko fiançailles ezali komema moto ezali préparatif mpona libala ezali komema moto ezokanga kofongola ekuke ya libala moto oyo azali koyeba kosala fiançailles mpe komilengele mpe azali koaboutir na libala ya bien
Et puis nyonso Bible ezali kotalisa biso ete esengeli tosala yango mpona lokumu na Nzambe parce que libala Nzambe moto ainstitue yango. Alors tango biso tozali ko se préparer mpona libala esengeli tozwa moment moko ya préparatif ya fiançailles. Et tango na moment ya préparatif tozali kokoma na fiançailles na libala ya bien tango tozosala fiançailles. Et Bible elobi na Psaume 123 et 127 si je me trompe, elobi soki nkolo azali na kati te oyo nyonso tozali kosala na pamba. Et nyonso parce que tozali komona même fiançailles ya nkolo wana vérité nazali koloba ezali réalité te. OK. Vérité to bandina na vérité. La vérité. OK. Vérité ezali te nkolo ye moko na fiancé na ye ezali ecclesia église epote alobi ye moko mpe na makomi na Jean 14 te nakei kobongisela esika azali kobongisa pote libala tozali koyeba biso te ecclesia oyo ezali fiancé ya Yesu tokozala na nos ntango Yesu akoya tokokende na fete ya nos. Mutu nyonso azali koinspire na libala parce que ezali ndakisa kitoko. Mais soki lelo yo batu bakomi komaskare kosala bamascarade ya komaske copinage na kombo ya fiançailles ndeko ezali potopoto mingi bakomi kolota masque ya nini ya copinage sans disant que ezali fiançailles pona nini parce que na kati na ecclesia bazosala na kati ya 4 murs oyo bazali kobenga na kati ya ensemble babengi yango fiancé soki babimi libanda na mokili babengi yango copinage ndeko wana eza confusion. Bible elobi na mokanda ya Apocalypse chapitre 3 verset 15 elobi na yebi misala na yo, je connais tes œuvres, je sais que tu n'es ni bouillant ni froid. Puisses-tu être ni bouillant ni froid, je te vomirai. Nzambe azali kosanza bato bazali kolakisa ba position te. Ndeko, soko ozosala copinage, tikala na copinage. Mais tikete na yebisa yo. Copinage eko abutiri yo na liwa. Eko mema yo na kufa parce que ozosala désordre. Nkolo atzalaki mariage pote ndakisa ya mariage ya ecclesia na ye moko nkolo. Mais yo lelo yo komi kobima na kimakangu bokomi na vie kobebisa bolenge yo surtout tozali komona ngola ba jeune garçon jeune fille ke wana nani okoyoka moboti atuniye alobi te wana ole aloba te copain na ngai to copine na ngai azali koloba te fiancé na ngai. Fiançailles batu nyonso bayebaka yango ezalaka na ba étape ezalaka présentation ezali pote batu nyonso bayeba yo. Mais tango ozali kosala yango bino mibale ezali lisusu fiançailles te ezali copinage. Ndeko yo esika ozali kolanda ngai potopoto wana Nzambe azali kosanza yango. Oui frère Médard, potopoto wana Nzambe azali kosanza yango, mais c'est comme si oza déjà na tendance ya ko condamner batu mais na yebite outi kolobamo tout à l'heure et kobanda bino mibale avant bokota na mariage. Mais sikoyo frère en Christ oyo nanu abalite a fiancé sœur alobi que non lokola nazobongamaka koyebisa nanu ba parenté tokutana nanu so na uti musala na mo alimentation ya coin comme ça tati mo ba 22h moko tokabwani le temps pena meka ko découvrir yo pona ko bala yo kaka boité babatami nanu de façon que bazobongama ti mukolo bakomona que non mwasi na nga aza na bizaili ya malamu na bimi na miso ba parents mabeza wapi po yo lobi mbala moko potopoto siko ezaka kolingi ye na 12h na 17h obali ye. Merci ndeko pona motuna na yo ezali ya motuya. Bible ezali koloba ete masumu ezwaka nguya na kobombana. Le péché prend le pouvoir dans les secrets. Ndeko tango zo bombana nde sika
yo ozali ko s'exposer na kati na kufa ozali ko t'exposer na eloko moko eko abutiri yo na eloko te mpote nayebi bien ke muyo boyokani na mwasi boyokani pote na bokobalana esengeli boyebana bozala na bafiance na pokwa nango eza te ke non boyebani na tongo na pokwa boye bobalana te ndeko nalingi natalisa yo ete po bajene ebele bazolanda yo ndeko nalingi natalisa yo esengeli pote ozala sécurisé esengeli ete eloko na yo eyebana na eloko ozosala relation na yo ozosala esengeli ezala na bafondement ezala na fondement ezali kaka yesu ye nde ainstitue mariage ndeko yokoki kozala te bokei na baalimentation na kwen bozali kobombana na kati wana bozali kokende lisumu na lisumu un péché appelle un autre péché na kobombana wana bozali kokoma na je ya nzoto ya koyebana banzoto or na kati ya fiançailles bayebana na nzoto te tino na mariage yo moto ozali kolanda ngai elenge mwasi elenge mobali mpona osala libala ya malunga ya kolongono ya oyo moboko ekoki kofanda esengele te ozala na sécurité ya yesu ozala na kati na sécurité parce que ntango ozali kobombana totala ndakisa na Genèse chapitre 2 et 3 na jardin moto azalaki instruit na makambo nyonso adam bayebisi ete nyonso tala nyonso oyo ezali na disposition na yo mais jour oyo komeka kosala boye jour okolia mbuma ya nzete oyo nde jour okokufa nde nani adam azalaki averti mais totala tango ye akweyaki abombanaki akendaki kobombana etango kobombana bombani nani nzambe babombanaka ye te ye nde azali koexpose nyonso azali kolakisa nyonso na poisa ye babombanaka ye te yo ntango yo ozali kosala oyo ozobenga copinage obengi yango fiancé baplace bozali kokende kokutana na baalimentation est-ce que garantie ezali est-ce que fondement ezali garantie ou fondement ezali wana eza maloba ya frère Médard oyo toyambi lelo na vérité ou réalité dans l'église mais frère Médard oyo eza émission ezolobela ba vérité na ba réalité limisa ngai peut-être makamuso ozoloba ngo par hypocrisie wana eza ngai lecture nazosala est-ce que soki totali vraiment ba réalité ya lelo basi ya kitoko bakomi ebele baseri ya lokuta mpe bakomi ebele sikoyo soki neti moto alobi ke non mpona yeba soki vraiment frère oyo ser oyo alingaka ngai fo tobombana nano et puis réalité mosusu eza ke mpo lelo jeune akota na libala bien eza na lisese moko balobaka ke non basombaka sapatu na kati ya emballage te bamekaka ta lokolo moko sikoyo na temps oyo boza wana lokola bacopine avant que famille yeba yo okoki mpe komeka ta lokolo moko pour que oyebake oui en tout cas ser oyo na bali ye nde vraiment oyo plus tard mpa kokoza la femme ya ministère danger eza wapi ndeko danger azali marchandise te to mafuta ya komeka ke na meka soki eza mafuta ya ngai to ya kitoko yeba ete nzambe moto ainstituaki mariage mwasi abombani to mobali abombani epai na nzambe soki ozali na posa ya kozwa mwasi ya kitoko to ya malamu oyo azali na bizaleli ya malamu esengeli okende epai na nzambe oyo akelaki mwasi to mobali po nzambe akoki kopesa biblia elobi ete permettez frère Médard mais pas ya nzambe yango tozokende tous les dimanches soki tokende église namoni ser moko ya kitoko sikoyo nayebi te oza
tozolobela ba vérité mais excusez nga nazomona oza trop spirituel ba jeune ebele ba célibataire nga pe na mitia na place na bango mpona na bali te toza na posa to comprendre mpo opesi biso ba image ebele o na jardin d'Eden babatamaki opesi image ya Yesu fiancé na église to comprendre mais yebisa biso danger eza wapi par rapport ya ba réalité oyo tozovivre lelo na kati ya église. Parce que nazozonga kaka na maloba na yo olobi ke mwasi to mobali ya solo okozwa ye epai ya Yesu yango na maloba na yo sikoyo ntango nga nazoya na kati ya église namoni sere moko ya bien frère moko ya kitoko adérange nga ye moko kaka nazwi ye nandimi ye tobandi kovivre na biso avant baparent bayeba de façon ke nameka nanu na kamo oyo olobake oza mafuta te aza pe soki pondo ya ngai te eloko moko uti koloba ah mais est-ce que okozwa kaka risque ya kobala mbala moko ndenge wana ndeko ya solo esengeli biblia ezali nazali kozongaka na makomi ezali ekolo moko te esala libala ezali mpe moto moko te asala libala ezali apanage ya ye moko nzambe baoyo nyonso bazali na posa yo olingi ete ozala na parce que eloko nyonso bible elobi te Dieu a fait tout pour le but eloko nyonso il faut aboutir na un résultat ndeko mwasi to mobali ya malamu ata yo ye ntango tozali koya na bonzambe tozali koya koluka ezali marché ya basi te na église ezali esika oyo tozali koya nanu koluka elongi mais eza mpe mabe te omona sere moko ya bien eloko nyonso ezali na ngonga na yango ntango yo okomi na ngonga ya kobala yo mpe okosenga na nzambe akopesa yo biblia etalisi biso ete mwana akoki kosenga lipa te nzambe apesa ye nyoka soki osengi libala nzambe ye moko ayebi mwasi akoki kopesa yo na yango esengeli tozala patient esengeli tozala na kati na bonzambe totambola na kobanga nanu ye moko nzambe mais tokende na kobombana te parce que ntango yo ozali kokende deja wana ezali deja copinage oza deja na envie oza deja na bilulela parce que biblia ezali kotalisa biso wana soki okomi na bilulela wana ezali kotinda yo na mosuni okokweya na baposa ya nzoto or nzambe azali kosenga na biso tozala totambola na molimo. Donc par là soki na comprendre bien mpo nazomona maloba na yo oza clarité vérité ou réalité biso tokendaka mbala moko ozomema biso vraiment na ndenge moko nayebi te ozotroubler bajeune ebele frère Médard nayebisa pourquoi parce que olobi ke kobombana eza mabe ti okoya koyebisa nga ke lelo oyo soki oza na mwasi na yo fiancé na yo kaka moko avant bobala na ndenge na uta kolobaki ata mbala moko odécouvrir ye eza mpe problème ezali problème comment ezali lisumu non mon frère ezali nalobi bien te mibale nazosalaki ndumba te neti na kati église boye bandeko bozolanda oza kaka na mwasi moko fiancé na yo esengeli est-ce ozoyebake lelo yo bilateli ya mabe comme ebele sikoyo soki olobi ke mpo nakende na ngai na ekobo te fiancé na ngai ye oyo na kobala ye mais mwa bakidiba moko boye kidiba wana azala clair kidiba wana ya koyeba na banzoto bien sûr ndeko parce que soki neti tozozala na ye kaka lokola toza na yo mobali boye risque ezali nake kosala impudicité yango wana tozali komona batragédie na kati ya mabala ebele ndeko yango tozali komona batragédie na kati ya mabala ebele ezali lelo babanani lelo 2 jours pamba baboyani parce que babandaki déjà na nzoto babandaki déjà na bajewa ya banzoto alors eloko déjà soyebi sikoyo oyo parce que tango ozali komilengele tango ozali komibatela tango ozali ko se préserver pote ozwa eloko moko ya malamu okoki
ekozala na fondement ekozala pe eloko moko ekodire ekoumela kati na oyo ozosala mais ntango yo oyebi yango déjà en avance yango ozali komona fiancé lelo bazalaki fiancé lobi baboyani ono fiancé ba raison ebandi kobima mais soki tokei na kati ya ba raison wana cause ezali nini oyeba na banzoto mwasi yo elenge mwasi yo elenge mobali okoki koyeba te tant que fiancé parce que ezali elubu bazali kolambela yo po na libela mais yo ou yo ozowela déjà kolia yango avant ekita ya mobeso elubu bazolambela yo vérité ou réalité dans l'église elingi esosola na tina o etali fiançailles ou copinage frère mesdames ba réalité o tozo vivre lelo na kati ya RDC même bandeko na biso ba congolaise oyo baza libanda facture ekomi ya ba 3000 euros ba 5000 euros neti biso na Congo boy. Dernièrement, nego moko ute ko bala mwasi na yeba bandi facture na 3000 apesi 1800 parce que aza maître avocat na cabinet moko songolo pakala. Mais si on a frère oyo azo sambela. Kolo nanu a pouvoir te na ba besoin. Malobi ke non, nazwa mwasi na nga toza na enda kumoko pour na yebi ke ser wana aza protocole soki nzamba sungi ata boti na biso mais na officialiser makambo na nga danger zawa parce que d'autres lelo et comme frère mariage na ba émission ezoya tokolobela yango ndeko nakoki komema merci pour na mutuna wana ezali ya mutuya na lingi ko ozongisa yo na kati na makomi na mokanda ya bakuk malgré ezali ko expliquer retour éminent à Christ mais sur tous les plans esengeli biso tozala patient même si ezoumela Bible lobi ete nzambe loboko ya nzambe za mopuse te po asuna ndeko nzambe mutu asalaki mariage soki apesi yo vision ye mutu akopesa yo pe provision yo nde zala kaka na kati na makomi yo umelaka na se makolo na ye nde akopesa yo mwasi ye nde pe akopesa yo makomi mais siko alors permettez na kati ya koumela wana soki frère moko musale pesa ya botolio sérieusement na teke za danger pour na biso ba jeune yango nde esengeli bino mibale boyeba kotambola na kobanga nzambe soki réellement nzambe nde azali arbitre ou bien motambwisi bino na banzete boko wabotir tina suka mais soki moko ayaki na ba motivation na ye moko nde akobendana oyo azalaki na kotalela nzambe akozela pe résultat ya nzambe e basi yo lobi ete basi baza ebele soki ezalaki ete mwasi oyo aza impatient ayaki pona libala ayaki pona koluka elongi ya nzambe te mais nyonso ya kuku nzambe akobimisa yango na pasa nzambe abombaka mabe te nzambe abimisaka nyonso oyo ezali ya mabe na pole apo ye moko nde azali pole alors na yango esengeli ezali te ke no te parce que ezali koumela yo osala proposition osala nani omema ba solution na yo ezokende boye ekomi pasi mpona kobala mwasi mbala moko surtout place oyo toza kotourne mission na RDC ezali pasi te malgré quel que soit ba nombre ba chiffre ya soi-disant ozobenga yango facture parce que ezali marchandise comme na ba $3000 libala ezali fête ya famille ezali fête ya famille ezali moboti ye moko ezala ezala mabala mususu na kati ya RDC bakokosenga mususu $100 ya pamba babalisi mwana wana ozo imaginer mais sala magalisu te et puis tikala Barcelone mususu avant toke na rochite lelo yo tozala vraiment na oyo ezoleka na ba réalité sur terrain frère akoki kobunda akokisi dot mais asali pe mariage coutumier na kati église bazobenga ye kaka fiancé pourquoi parce que nanu asali bénédiction nuptiale te net na communauté nga na yebi ba presbytérien bango ezalaka ke no ntango ye kozwa bénédiction nuptiale esengeli olambela consistoire mais jour à bénédiction consistoire olesi bango basoso mais bango bakoyelo kaka cadeau ya bible ya lui second oyo ya $10 mais yo olesi bango
Donc, est-ce que vous comprenez le danger au Bajen Bazan en Lelo frère Médard? Au Pessina nous dot. Au Yeli sous une église. Et net dernièrement, tu seras une sœur au Canada. Ayebisi biso kuna bénédiction nipsia les autres kende au-delà ya ba $500. Si qu'on a ba réalité wana frère Médard ba jeune oyo bazolanda biso nini royebisa bango. Heureusement au ben yango réalité parce que ça vérité. OK. Réalité yango tozali komona parce que ba paganiser nyonso ya Nzambe. Ba komisi yango ba memi yango na ndenge na lolenge na biso. Libala ezali d'abord eza na niveau ya dot. Ceux qui montent apesi dot yo elenge mwasi, yo elenge mobile. Ceux ba pesi dot elenge mobile. Opesi dot na yo oza déjà marié. OK na officier ya état civil, oza déjà marié. Zwa mwasi na yo kende na ye na ndaku na yo esika yo zali ko futela ozui est déjà a commis déjà mwasi na yo. Mais ezalité nipsial Nzambe déjà eza on dirait vous allez contredire Nzambe Nzambe mutu a bénir déjà mariage. Excusez frère Médard. Ngana za sur que zo buka ba fondement. Non, bandeko. Ngana za wana pona ko défendre bino obozo landa biso peut-être moi bo poser ba question zate. Tozo lobe la vérité na réalité na l'église, phénomène copinage ou fiançailles. Na point wana outi eko tenga misabande kwa basi ebele ke soki déjà ba pese lio dot boke pa ya l'État, makambo esili menga na uti komona ngo kala mingi te frère moko abalaki na église moko résurrection ya lemba lokola bomaki nzoto pona coutumier eye kosala ke budget ya religieux iningana yi mwa muke eza lisolo eza mbala moko question ti après 2 mois bazobongama budget zoko kaka te ah ndenge ezalaka sera ye alamba zonga mbule beti ser ayo okoya na zebi lokola bakoyaki na lisumu pasteur afandisi bango na kati ya bureau ayebisi ye frère yoki ba responsabilité oza na yango décevoir ngai au Saint-Esprit mais sikoyo yo ntango ozoloba lelo ke non soki bapeseli mbongo masanga bosali mariage civil yango wana esili mozomona te ke ozobuka bafondement oyo ezoteyama lelo na mangomba surtout que bible ezoyebisa biso que le mariage soit honoré de tous. Comment moto na nzambe nano asangisi bino te ale yo lobake no sera koki kokende wana olobeli vérité te olobeli ne réalité ndeko okata ngai te nalobi boye nalobi akwei na lisumu liboso ya pasteur to liboso ya baboti. Maintenant, liboso ya Nzambe pour représenter ya Nzambe na kati église za pasteur yena masangisi bango te comment sera ko koma na zemi ndeko libala ezali fête ya famille nazali kozombela soki moboti azwi dot na ye andimi mwana mobali alobi te yo nandimi mwana mobali nazo reconnaître que mobali ya mwana ngai nazwi dot l'état pe ayebi ça suffit. Donc ezali lisusu te eza pasteur te wana akoyi na lisumu te eza pasteur te mutu asalaki ba pasteur azali témoin Yesu tomonaki ye na Kana akendaki lokola un invité mais faut ko bénir bango Nzambe bénédiction de la part de l'homme de Dieu mais comment ba porte ko fungwa manakata libana tanga yango na Deutéronome 28. OK Deutéronome 28 ezotalisa biso parmi bénédiction, les fruits des entrailles. Nzambe mutu a béni déjà libana. A béni saki et puis na Genèse à lobi allez et multipliez-vous. OK. Hein? Na par rapport à nini peut-être ba mingi bazo verser on a lolenge na même mon pakon no kifa kende alo ba Nzambe a autorisé biso to ke negosala. Non. C'est dans le Seigneur. Nous sommes les Seigneurs parce que la Bible dit que tout ce que nous devons faire, il faut être là, dans le Seigneur. Nous lobby bien dans le Seigneur. Comment yozobo ya bénédiction nuptiale? Parce que dans le Seigneur, on a quatre ans d'Ambe. Ok. Pasteur a plus grand que Jésus-Christ. Il a insulté les balles. Nzambe, Bible lobby que oyo ekangami na se ekangami pe likolo moye fongwami na se efongwami pe likolo baboti bandimi pe Nzambe ya ndimi yango
ezali pasteur te bango nde baye ko renverser fondement. Est-ce qu'on parce a que libala na awa tout le monde a place mon côté apôtre tout le monde a place mon côté pasteur la kisanga na kati ya Biblia pasteur a bénir libala la kisanga na kati ya Biblia de bout en bout na Nouveau Testament na Ancien Testament to tika ko mona te au pasteur a ke ko bénir libala yemoko Jésus-Christ le créateur l'instituteur ya libala ye akendaka na kana na fête ya libala akendako bénir moi si obia ezaki vraiment vérité ou réalité na kati église to komi déjà ko chiter frère Médard mais eza terrible nga nazana nga na verset ya kopesa yo te ba prédicateur bana nzambe ba dirigeant ba chantre boyoki oyo ne kwa poser na makomi pasimbi Bible lokola ba fondement ba vérité par rapport ya ba réalité ngeloko moko siminga o uti ko lobana suka ezake o lobi même na ba prophète ya ancienne alliance ti lelo muta bénir mariage azate lelo soki ndeko moko après mission abengi apesi verset wana ko lobani to fongola Bible apesi ngai verset wana ngai pe donc la raison c'est là na téléphone te esengeli na kopesa ye na ko inviter to bengani to kutani to fongoli Bible parce que yo lobi trop avant de citer ezaloko la parole d'honneur to pe promesse ozo pesa bandeko yo bazolanda biso donc oza vraiment sûr loko les a vérité ou réalité que oyo yebisi biso na kati ya Bible de Genèse Apocalypse to remone sika moko te ba bénir mariage jamais la Bible na ngai soko zali méditateur ya Biblia otanga ka Biblia mingi tanga yango parce que biso tozali fondé na moboko ya bantoma batalisi biso nyonso ba 5 ministères oyo ata tomoni ministère moko ni prophète ni évangéliste ni pasteur ni docteur aye ko bénir libala ce qui ezali pesa ngai verset wana tokoki ko discuter toza pona mutu nyonso. Merci beaucoup balandi ya vérité ou réalité dans na kati église lelo to sololi na frère Médard mbala moko tozo chiter na émission na biso phénomène tozo lobela eza fiançailles ou copinage dans l'église ou ezopesa confusion yango nde mutememi biso do comprendre que mariage ezosuka kaka na niveau ya famille na l'état tout simplement parce que ezo violer pe maloba ya Nzambe te. Mais yo oboyi bénédiction nuptiale. En quelques mots, conseil nin okoki kopesa. Premièrement, na ba jeune oyo bazo sala copinage na bango mais ba masquer yango na fiançailles et deuxièmement, conseil nin okoki tope interpellation ko sala na ba parents oyo ba komi ko tumba ba facture lelo et puis na suka nini okoloba na ba prédicateur oyo baza na droit ya ko bénir ba mariage lelo ndenge zo salama ya solo na kopesa conseil boy na yo moto ozali obianga mi mwana nzambe parce que ozwa kombo ya mokristo na Biblia pe Yesu atikaki ba chrétien pété atikaki nde ba disciple or un disciple devrait être comme son maître. Donc un disciple fois à la lokola maître. Ce qui est réellement yo mundimela Yesu lokola mokonzi pe mobitsi ya bomo na yo. Yo moto ozali ko tambola na kobanga Nzambe. Esengeli olanda procédure. Esengeli soki osengi mwasi eke mwasi ayanoli yo. Osengi mwasi na Nzambe, Nzambe apesi yo mwasi esengeli bokende na lolenge Nzambe azali komema bino. Tino na suka. Et boko aboutir na cherte bokende tino na suka na kobanga Nzambe boko zala foyer moko fort et puis une armée forte oyo ekoki ko défendre pe ko sala honneur parce que Bible lobi que Dieu honore ce qu'il honore Nzambe akonore yo na nyonso oyo zo sala pona ye alors soki yo moto ozali ko benga nani copinage comme fiançailles ndeko soko ozali ko sala yango esika ozali bongo na motema na yo parce que loko nyonso ezalaka na ebandeli pe suka
et loko nyonso ezala na conséquence et ko ezala positif mais ko ezala négatif soki réellement yo moto yo ozali na ndakisa ya Yesu na ndakisa ya Nzambe esengeli osala fiançailles lolenge Yesu a fiancé église yo banga Nzambe mais soki ozali na vie lelo ozwi ser oyo otiki oyebi nzoto na ye mais okanisi ozali kobombana mais Nzambe azali komona yo Nzambe akofrape yo Bible elobi que la colère de Dieu est là mais elle est lente mais akoki azali komona nyonso ozali kosala soki ote repentir te Nzambe loboko kanda na Nzambe ezali likolo na yo tango ekokwela yo ezali te kindoki ezali te famille ezali yo moko parce que Nzambe azali komona yo tango ozali kosala nyonso Nzambe azali komona yo na baboti oyo bazali komona bana lokola ya ba 5000 euros lokola marchandise mwana moboti mwana azali marchandise te po loba ete nazali na kati ya dépôt na ngai na marchandise ebele autant ya bana basi nazana bango so nazana bango 10 atangisa ye bana matériel nazana bango 10 nazana yango ozali komona Satana koti na kati na ba foyer parce que ba motivation na biso ba lolenge na biso ya koagir ezali mabe mwana azali marchandise te malgré otangisaki eza devoir ya yo moboti likolo ya bana oyo boti soki pe pesa moyen ou bien occasion que bana osepela elongo obalisa bana na yo nyonso na limiemia na nzela ya malamu pe ekozala lipamboli mpona ekolo mpona na libota na yo pe kopambwama yo okende pe na esengo parce que tango Nzambe akobenga yo okozala fidèle serviteur parce que osali devoir na yo na lolenge ya bien mais soki okanisi ke bana bazali marchandise mama papa ezali mabe nde esika tozali kokotisa lisusu pe kanda na Nzambe kati na biso parce que bana tosala bango te pote bakende kosalela yo mbongo. Merci beaucoup frère Médard pour tout le monde déjà kuna na Simaya caméra grande équipe technique oyo à la tête J26 Simaya azo coordonné bazo sala biso signe que tozo koma penza na suka ya émission na biso na yebisa kiyo 3 catégories ya bato lobel déjà mi balé siko na ba big prophète ba prophète majeur ba mama prophétesse ba prophète oyo bazala ba ministère mondial international oyo bazo bénir ba mariage po ngana na cheo liboso na bango parce que yo beti tolo na Bible oyo ke banane bandeli Genèse tin Apocalypse ezate cela veut dire autrement que bango bazali banda ya makomi eloko nini oyebisa bango badeko bino ba prédicateur et évangile bino bozali ba papa oyo inventé te biloko yo Nzambe a inventé te bobakisa te Bible elobi bobakisa te bolongola te bino bokomi kozwa esika ya Nzambe ce qui veut dire bozo contredire Nzambe asa apambola déjà libala ezali yo te libala ezali déjà ndenge na uta koloba ezali fête ya famille soki moboti azwi dote na ye l'état civil va se présenter et yo ozali lokola invité soki bakobengisa na libala oyo ya kolia mais koya te pote oyo ambriye babiloko mosusu obakisa makomi oyo Nzambe atie te na kati ozali ko renverser makomi ya Nzambe yango nde Bible ezali kobenga ba faux prophètes ba faux évangile ba faux évangélistes plutôt ba faux pasteurs parce que dans le faux il y a aussi le vrai alors ceux qui ozali le vrai luka otambola na makomi ya Nzambe luka osalela obéir ndenge Nzambe kozwa esika oyo te parce que bino bosali organisation moko boye ke na communauté na biso esengeli biso to pambola libala ce qui veut dire bozwi banzambe bozwi Nzambe botie na se mingi pe bakuta yango ndengwana yo kuti ndengwana tango découvrir Bible elobi que vous connaîtrez la vérité vous affranchira soki réellement yo kuta na vérité esengeli se conformer na vérité wana kobakisa te kolongola te mais
malgré négopesa biso quelques minutes au lobby que okutani na vérité tika ozala franchi oui mais ndeko mosusu ayoki mpo na ye mais kobosana te ke lelo toza na bagrande communauté yo sikoyo soki oza pasteur kaka simple représentant légal aza convaincu te na makambo okosala nini nazotyala en face ya bapasteur parce que lelo yo fuki fondement moko ndeko na ngai en tout cas bapasteur omoni yeyo alobi ke mariage religieux bénédiction nuptiale ezalaka nango te alobi ke eza ya ye te abeti tolo na bible oyo asimbi banda na Genèse tina Apocalypse amoni yango te donc message clé eza nini mpona bapasteur oyo bayoki mais lokola aza représentant légal te akoki kosala nini ndeko d'abord mpe na biblia na tika komona représentant légal mais évolué biblia eza représentant légal moko aza te ce qui est légal c'est qui est la loi établi par la loi or église ekozala contrôlée par la loi te église ezali contrôlée par ye moko mais nzambe aza nzambe ya ordre ndeko malgré minute ekomi na suka mes frères oyo bandeko ya vérité ou réalité tokoki kotika ye boye te mpo après tokoyi telefone esonde na bakestion ebele lokola azali naloba oyo nyonso bino boza nango olobi ke représentant légal aza te mpo oboya kobénir bamariage mais oyebi ke nzambe aza nzambe ya ordre soki na kati ya ordre ya lingomba na biso toyokani totie barèglement d'ordre intérieur ke révérend nde esengeli abénir mariage mabe eza wapi église ezala mutu aleki molimo santo na ordre mais selon barèglement d'ordre intérieur ezali bato mpo nzambe aza nzambe ya ordre ezali organisation ya bato na se nzambe bakontrolaka ye na bato te nzambe bakontrolaka ye te ye nde wana ezali babylone na kati ya babylone nde tomonaki babiloko wana tu organisation wana église ya nkolo ezali contrôlée par le Saint-Esprit c'est lui-même le propriétaire c'est lui-même le chef parce que yesu ntango alobi je bâtirai mon église dont les portes de séjour de mort ne prévaudront jamais contre elle. Ce qui veut dire la main étrangère, la main extérieure ne peut pas contrôler l'église de Dieu. C'est lui qui s'appelle l'église. Tout est église. Tout ce qui s'appelle église est contrôlé par Yehoshua Mashiach, le Saint-Esprit lui-même. Ce n'est pas un homme. Il y a un monde, ezali koloba, ezali mutute oyo akoki koya na organisation na ye. Ce qui veut dire une église paganisée, une église babylonisée. Merci beaucoup, église paganisée, église babylonisée. Wana ezali maloba ya frère Médard oyo a posé ba fondement na kati ya vérité ou réalité dans l'église. Vraiment ba pasteur boyoki aza clair na ba propos na ye. Nana sali effort na meka ko défendre bino mais à lobby soki oza apôtre oza big prophète yaka lia na yo mela na yo même ata demi casier et si wana bénédiction nuptiale na bible ezalaka na yango te merci mingi na bandeko nyonso oyo bozolanda biso vraiment tozo chiter l'émission na biso na kati ya plateau. Merci beaucoup na régie na sima ya caméra kuna nazomona ingénieur J26 Simai pe na machine yemoko ingénieur Jérôme Mbui kotala na élément oyo tosalaki la journée ndenge boteli bandeko bazolanda biso partout esali biso vraiment plaisir ezolakisa vraiment que na kati ya Hope Info multiservice musala ezosalama ya kitoko bandeko botika na informer bino partout nazokitaka sur terrain na cadre ya émission oyo bozo sepela na yango vérité ou réalité dans l'église réalisation et simbami na Hope Info multiservice bazawana pona ko satisfaire population quinoise congolaise na ba manifestation nyonso. Vraiment pour la détail ebele bokoki kobenga na numéro na biso
comme ça bokota à contact na bango wana touti kolanda na bino. Ce n'était pas facile, mais ndeko alobi ba pasteur, ba archibishop, ba archipape, ba mama prophétesse veut dire ba bouki fondement sur la bénédiction nuptiale. Bolobi nini biso tozaka kawana pona ko kondola vérité par rapport ya ba réalité oyo ezolekana lelo na kati ya église. Parce que Bible et biso vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Toza ni pour ni contre motomoko songolo pakala. Toza wana kaka pour la vérité. Pourquoi? Parce que quelque part la Bible aussi dit que personne n'a la puissance contre la vérité. Nous n'en avons que pour la vérité. Neko abeti tolo. Alobi ke kobana na Genèse, tin Apocalypse, oko tikala komona nulle part ou même ba prophète ya ancienne alliance ni na nouvelle alliance ba béni mariage. Veut dire des devoirs à domicile oyo biso vérité ou réalité dans l'église na bino balandi esengeli to luka po soki to moni yango to benga de komeda to yebisaye ke okosi biso. Merci beaucoup na Hop Info multiservice. Merci na ba SMS na bino na ba conseil na ba remarque tozawana toujours pour na ko défendre vérité par rapport à la réalité afin que comme ya Yesu Masia ezala toujours élevé. Merci na bino nyos bozola na biso partout na kati ya inkisi na kisantu to pesi mote vraiment mingi na kimbala na kikanda tozomona bongo ndeko na biso Serge Vunda. En tout cas ba mote ya ebele na kati ya Matadi Papa Sungu na kati ya Cameroun na kati ya Afrique du Sud bino bandeko nyos boza bolanda biso vraiment merci à trop tomonani na émission oyo ezali koya. Ciao.